botondo mingi bande ko balandi tintika na ebete bozala kaibele pamba tenga yo bino Ange Kashila na misana bongo ko kende ko lukila bino basango obolingaka na ngonga oyo esengeli pona koyoka yango na banza boza ebele pamba te bosibo misana bino na mai oto lwaka pamba te biso nde bosolo nde za biso to lwaka bosolo to kosaka te na ngongo na kolobawa to betaki tour to lukaki mama Dodo Dorcas kala abande penza ko ningisa to ebite mama Dodo elo ne sali ke a disparaître son mona na te nini pas siliki pona aba pese poste te to nini en tout cas na mama Dodo to solo makambo ebele penza to ti ko mona ba déclaration sana mi ebele mama Dodo saki so actualité ye abengi bino moko ye moko expliquer nini ezoleka en tout cas le to solo la penza masolo penza ya kitoko makasi mama Dodo mbote na yo mbote mama Dodo to yambi penza malamu na plateau na biso ya tindika mama Dodo to solo penza makambo ebele mingi oyo to kosole ko intéresser biso et ko intéresser biso eza mami matali penza déclaration maloba ya ndeko frère Martin Fayulu Madidi asalaki déclaration na pe asengaki na marche jour férié bat ba fetaka nde ye parti jour na ye marche na été marche wale kozala pona nini bon to sana posa ya ko expliquer biso pa mate bat ba ko benga ndenge nini discours wana biso to za ba politique côté biso nde to tuna kamituna to ye na discours wana to za mama Dodo ayebisa biso bandeko ba ko ba bobisa Martin Fayulu azo se contredire alobi boy bo to bité Martin Fayulu ce qui atanga ka pe ba discours na ye amona ka biloko sala ka est-ce que kitoko to eza malamu mama Dodo maloba na mboka yo pe yebisa bandeko eloko ni esali okima yo zaki kala otoko yesa ndeko Kabila tika pouvoir ndeko Kabila ko boma batu bako kufanza fachi beton aye banze ko salama gratuité koti mama Dodo silence omoni ke mboke bongi na ngo fai na yo mama Dodo avant oloba na kolinga tozonga mwa mukesima pamba te il faut bandeko msusu ta msusu bayebi te o bayebi yo bakotuna te mama Dodo azanani dewi koza moto ya mayele ya makasi osala banalize ya makasi pe opesaka maloba ya kitoko mama Dodo koyebisa na bandeko bakolanda yo oza nani na kasi ndenge tokoswa masolo boye bamoni kaka mama Dodo mais mama Dodo aza nani ase présenter pa bandeko bakolanda ye ngai mama Adikoko mobali na ngai Dorcas nazali mama ya bana nazali mami ya bakoko et nazali présidente ya IEDVERCO l'Union des écologistes pour la démocratie et le développement ezali parti politiquement ko na mboka Congo ya liboso ya écologie na mboka Congo et puis nazali coordonnatrice des alliés des villes de paix à du en cible et puis nazali mwana mboka nazali la majorité présidentielle pour tiko gagner ya Fachi Béton président na biso nazali congolaise na mboka oyo Fachi Béton abimi mokonzi bientôt le 24 janvier oyo nde mokolo ya passation pacifique ya pouvoir elekaki exemple oyo Fachi alakisi biso na mboka makila etangi te ndenge bato mosusu badongolo miso lokola Rwanda bazali kokanisa mais nzambe na makasi na ye na ngobia na ye na souveraineté na ye asali ke passation wana eleka pacifiquement yango eza ko bato ebele siko baza na mayanga bakotremble bango balingaki bongo te bamesana na makila babenga bango baterminator babenga bango baibu mais cette fois-ci bakoti mai donc voilà ce qui est maman Dorcas Adikoko Ngoy. Maman Dorcas Adikoko tokende mwa na lombango pamba te bandeko bakozela penza lobi ndeko Martin Fayulu azalaki na maloba koloba alobaki nayebi te maloba oyo alobaki wana mpona yo omoni yango ndenge nini ozwa yango oyambi yango ndenge nini avant kutuna kotana na maloba oyo elobamaki lobi wana eza nango kutungi le sans effet nakolingana souhaiter meilleur vœu na ba Congolais nyonso na bana mboka nyonso na ba oyo nyonso bazolanda biso parce que ezali mbala ya liboso na année oyo 2020 élection 20 sur 20 donc année action déclarée par Fachi année oyo bato nyonso meilleur vœu tolingana topesa na maboko matoi na biso tokangana oyo eza distraction tozalaka na losambo eta ya prière po ete mboka na biso ndenge epesani sikoyo na maboko ya mwana na Nzambe mboka na biso nakende liboso donc totika mpenza kotia matoi na badistraction nyonso eza koleka parce que ezali distraction ezali motu aza na perte ya vitesse par rapport ya oyo yo lobi wana ke Martin Fayulu lobi alobaki nayebi te aza na posa koloba okokanga motu monoko te
moto soki afandi alobi ke naza na posa koloba aza komipesa plaisir na makambo aza koloba botika ya loba akoloba koloba ti bakoloba bakolembe tre eza kokende mboka ese eza na raye eza kokende toza kotambola fatia aza kosala makambo nga makambo alobaki lobi balkanisation oyebi ngai ntango bato en ce moment bakotia mpenza makelele makasi na balkanisation ça m'énerve. Pourquoi ça m'énerve? likambo na balkanisation oyo tobanyango lelo toyebi yango kaka lelo ntango nyonso 20 ans Kabila asali na mboka awa toyebaki yango bien bazali koloba Gabriel Moki ya président ya MDP ye na mona lipasa na ye badibangi alternative crédible ndenge toyei koloba na nde wana babandaka likambo ya balkanisation koloba yango koloba voire même bakangi Gabriel Mokia à côté je pense 3 ans na boloko pour la balkanisation parce que y a avec preuve à l'appui azakoya na ba carte ya sika ya Congo ndenge Congo ekozala on ça va faire un peu 10 ans il y a avec kolobango siko batu nyonso ba ko tcha ba ko s'agiter siko bazaki wa donc le kola bazaki na chop le baba dibangi heureuse mémoire bazaki koloba te siko ba monique le kola chop et filet bango bakomi sikoyo kosala epesa bango kopesa kanda balkanisation oyo bango baza koloba oyo Fayulu akomi kose pumone kolekisa temps nyonso wana ezaka ndeko Fayulu te tomonaki ya mbongo mpe aorganisaki marche moko lelo mpe azokotelemela mpe sur likambo yango mais nabini tuni pourquoi 20 ans passé wana batelemelaki yango te ambongo aza mwana lelo tata mwana 60 asalaki vivant balkanisation nde baprendre conscience nango sikoyo nalobi ntango biso bapoliticien tolekaka na betando eke lokola sikoyo epa na bino internet ntango toza koleka toloba makambo ebele bayaka batalaka est ce que batalaka ngo na misu nini na matoi nini na makanisi nini il faut sikoyo baprendre conscience ntango toza kotelema koloba boye kobenga bapanzi sango tolobaka makambo c'est pas pour nos beaux yeux toza na besoin ke botalaka biso te po tozolata kitoko tozotia bijou kitoko non ce n'est pas ça toza koloba na makambo ya motuya oyo kosala ke soki congolais nyonso ase prene na makambo wana mboka na biso ekobonga mais ntango toza koloba boza kofanda soki boza na chop bole boza kotia kate soki bapembenize bino bokomi sikoyo moto nyonso akoloba nango sikoyo moto wana aza na 20 ans te tozalaki biso nyonso na mboka oyo makambo wana ndenge bandaki moki ya ndenge azali kotambola de tele à tele mpona koloba likambo oyo boza komona rigolo mais sikoyo nini yango esalami tosala attention donc balkanisation ezali likambo moko ya kala epeparamaka kala sikoyo eza kosala bato mpasi babini nango donc Kabila azalaki tika kobangi Fachi azali tika toloba parce que chez Fachi ekoyela ye non bokoko pakole mafuta wana te d'ailleurs azalobi na bino ke aussi longtemps ya kozala mokonzi na mboka oyo lokola ndenge osala 10 ans balkanisation ekosalama te et puis akoverrouiller de façon que na nsima na ye mpe esalama te soki bakanisaki ekosalama te bofanda tranquille talala sui po botala ekosalama mpe te boluka peut-être makambo mosusu bosala boloba bomarché mais quand ozoi mpona balkanisation eza nul et sans effet parce que c'est pas du nouveau c'est une histoire que nous connaissons depuis longtemps, très longtemps et surtout pendant les 20 ans de Kabila ici. Où étiez-vous? Pour la balkanisation, vous avez fait paiement. Aza ko sala mingi. Depuis à côté, bientôt 1 an. Asala boye, akende boye, asala boye, aloba boye, mabe. Asala boye, mabe. Bondi marana n'pata moninga bandu. Toke bisusu na mami penza matani marche bandeko ya lamuka babi wa kotambola. Mokolo na date ya le 17 mokolo ezalaka bato nyonso bapemi na kimia nyonso nde mokolo bango bakotambola nayebi te mpona yo oyambi yango lolenge nini en plus marche yango ekobanda na masina bazwa marche yango tobanda yango ata na ipen tobanda yango to na Gombe tobanda ata na Victoire wana ekonde te epuis tala banani yango bazomarche ezosala mpasi atika bana bato bafanda alukela bango bambongo bana ndo masheke frère Martin ozala wana mama eza na oka pasi bakende obenda bana ngani kuna kwa ni bapesi bango combien ko babenda bango babima na balabala tala bien marche parce que c'est pas la première fois siko ndenge ni marche yango kaka na côté kuna batika ngwashi bika makambo zosala eza bien te obezo kamusanga venant de Fayulu ndenge makambo azosala mais kana za sûr eza yete omoni mutu aza nsima na ye eza mozito
Mozito Obiko, tant que nous télévisons, Banangani Massina, Banangani Changwana, Mozito Zaki Premier ministre, combien de temps? Et là, on a celle dans Chango, et là, on a celle dans Massina, et là, on a celle pour la Batabandu. Namboka Nemokonan, Bakino Kunda Bibé la vélo. Tant que Zaki Premier ministre, soit Zaki au Stel comme Malunga, à quoi que ça taba, que somba taba, camion, style Nengi, je comprends ça la Kingapwa, et qui ne Kunda, même Marana Poussou, ou bien la vélo pendant que nous Kunamboka Mozito. Et bon, et là, on a Mozito de bon à Kolaksa Fayulu, à BBC sous ma casse. À l'ingo d'inda yemote à dinda bangun bali pour Fayulu donc on s'entend à Sakina Bissou obi nakama wata na monaka makambu Fayulu azaloba tango za sala je ne les reconnais pas hein. Il y a seulement de baba mes alliés et puis dis-moi avec qui tu marches dans la qui parce que ce qui a zaki na mutu musu za ko agir pour été ako se comporter ninga za ko se comporter dans la vie bananga mitana masina pasi na pasi bosale loko moka malonga kuna teta ngozaki na bokonzi et bon les loboko no benda kaka bango bakende ko ba applaudir rapide. Il faut arrêter passons à autre chose pour m'y préparer pour dans 10 ans bon le cas qui pour sika bon ça Mozito Zawana à ça c'est nous 5 ans qui premier ministre à ça Zumbongo Belé à tongi ba somi les l'Union Césaire à somi les États-Unis à somi la France à somi la Bruxelles à somi un peu partout bandako Fayulu Luka Osala peut Vinayo Nandenge Mosusu il s'en fout parce qu'il n'a rien à perdre il a déjà tout Azana Bambongo Azana Bablo Belé yo Landaka Kakaï. Peut-être parce qu'il y a d'autres qui sont mais si on a un parce qu'il y a un roulette russe. Et Simbi, mais ça m'étonnerait que Simba. Botika Bananga, les Kuna et Tchango, tranquille, Bafanda, va s'occuper de ma camouflage, au lieu de Benda Barona Balabala pour rien, et puis Simabolo Bara. Après, ma marche au sac Sakavana, aïe Barate qui Banawana. Bangonde ba télévisima ko boto la basake ko boto la bijou ko benda ba ba téléphone tout ça bano ya de marana libanda wana parce que ce que ba soda ba landi bango oh Félix il avait dit était de droit to bombana to changer mitema to fungola mitema ko to tambola biso Maman Dorcas te lobela mwa muke na mabi matali peta université ya Kinshasa to buta komona ba dégé salami ba mituke tumbamni mazoki si ba policier ba bengani susu ba étudiant kuna na ba homme na ebité pona yo yambaki sango na ndengeni bon au début tant on ba étudiant ba silika ki ba lobi ke mbongo ebuti bon j'étais pour les étudiants hein napena za étudiante na ibindingi makambone le kaka attends le moko bon vous avez profité d'un du jour au lendemain c'était tout à fait normal banawana balo babon ba manifester ba kabango donc balo ba ça la manif basali omoni bata modèle ba ndo dimisi ça wana ko ba ça la marche ya lycée kokola lomumba kufaki o congolais afanda a méditer ndenge to message ko sala o bazana ba gérer ba fleur ba ke na monument lomumba kotia balimba suya ba salir ngo bato bazana motema te parce que ce bazaki na motema baluka mukolo mususu mukolo wana te oponi ponini bazolinga ba profiter na 17 janvier parce que babi ke na 17 janvier mukolo lomumba bato bafandi bakoyo pour pesa moi bana wana bana ko so tali bien pour vérifier au moins les mineurs bana wana bakoko ko bimisa bango bien na balabala ko balo baki basali likambo mon fond basali loko mo les étudiants c'est quoi au moni bana wana ba mineurs bazo bimisa pas en pamba wana de bango wana baki ba kike ba étudiants ba basali likambo bana wana de bakende ko bazo boma mutu sans cœur parce que bana ba dimana bango wana bazaka bana bazana cœur te bana moko vraiment il faut assortir ba mituka batu kasi bana wana ti balobi bon tout ça la boloka eza fati mokonzi biso tika tokende ntango tokosala bakoloba fati eza bato mitema mabe mitema likundu soki bozobangolo bango nga na yebisi bino bana wana ntango oyo bakokanga baimage nyonso basi bazwi je pense que diffuser baimage wana partout na bainternet na batele balekisa batala bana babomaki bazoboma soda babenda yango babenga baexpert na makambo ya criminologie babimisa bango totala bango botuni bango bien bakoyebisa bino bauti wapi pour que ça a raison que ban maman doit faire ça qui to pesa motozo qui dikanisia ko bimisa bato nyonso na ba on to pesa raison pa mbate mwana bongo ko za na université te ndenge ni mwana ko kota na kati wana mais ba koti ba yebi ke likongo yo sala mabaye na bato mutu ba fanda kuna ba zana to ko fanda te na bato ba vraiment c'est un peu compliqué makambo wana mais bato o ba kota ki étudiant solo moi dans un makanisi ya ki étudiant akoko boma ndenge wana te akoko bonza ba mur ba fenêtre ba chambre ba bureau ndenge wana basali te bana wana kaso bakangi quelques-uns batuna bango bien
bakobimisa nani fumu na bango oyo alobaki ke lokwa likambo omoni pendant que bino bozo kanisa makamba bien to fani to kanisa bien Congo na biso tambola eza jana ra ezokende ba misusu bazana ba labo voilà ba étudier ba ça la marche allez bino boyao bokende bokota kolango bonza biloko nyonso ko nyonso na ko la fati mitema mabe mais nyonso to kosa na sa moyo et bibaraka to koyeba batu nini basali makambo wana so qui vraiment basali ba enquête ya solo tozali kana Congo wa batu musu ba kozanga likamba koyeba ko ezali bango de batidi ba infiltré wana ba yebi bisika ba uti et puis ça de 17 et bon na bango tu ba Maman Dorcas, Tokomo Kende Nasuka, est-ce qu'il y a un message à Sika ya kopesa bande ko babolanda biso pambate tomona yokala Maman Dorcas sobanda ki ko telema penza pona kolobela bayimu ka Congo obite to kansaki neto siliki lokola ba Congolais ba koma na bango soka lo basale moi d'interview moi 3 interview so ba PC kaka ebonga ta siliki na ye akomi o kingani na bimaki na ebite mena moni quand même osaka na nzelo bandaki obandaki ozaka nango na bangaki na kataki yo poto oki kotomboka na yo apo ozwaki ebonga te na kotombokela nani mama na likambo nini non quel ebonga yango mboka mobimba nyonso koto koma ministre ministre de TV otamotona sika na ye donc tu peux faire des choses au caractère on a des finances à la ministre na likambo nini mama eza ndenge wana te na ko kotomboka ndenge wana te nazalaki na lekisi moi un peu temps naza ko préparer mariage à moi nanga otobala Hans Ngoi a tozui mwana ya sika ici Nyangi et Ange abali babala na kido ezo ki temps mingi omoni ba musu pona obalisa mwana mama ezaka kati olelo la muki mwana boya kobalana il faut que bola que ça bana wana ndenge nini kozala donc tout ça ça m'a pris beaucoup de temps na baki non na sali pe mingi bena ki pena ne support que la charité bien ordonnée commence par soi-même na binata na makambo ya mwana nako siko mwana sa pa dépane mwana basi ba bandi dina ba kwa sika na mwasi na ye na mwana nga ya sika Ange ici donc c'est bon mais à part ça le soussouna n'a pas la mousse de temps en temps il faut que des on va des heureusement il faut la mariage à moi mais de temps en temps dans ça kuna nazalia wa makabu bile pe akosala mama ezali ezaka kate que et puis c'est que biso moto na pouvoir là on les ali pourtant to ko fumi maman Dorcas bino pe pouvoir moi ya bino botikeli kaka Fatie mokolo kwa za président de la république Fatie moko kota na cuisine ye moko kende wenze ye moko kombola ye moko bongisa salon donc dernièrement et loro utao le kawa tisiko yonga epesanga passe pe lekinanga ba combattant banda ko tambola bazo bunda po bazwa pouvoir ya malonga o kokende mboka na biso ke liboso pouvoir yango déjà tozui Fatie béton o azana souci ya baimboka lelo yo Fatie azo sala musala ye moko na pesi ndakisa na ini bino ba conseiller mais bozo pesanga passe na soni pamba te chef azaka chef le roi est mort sur le terrain atambola ça te pose ba charge na bino moko ko sala ko pesa e bando sala misala na bino non ye aboinde musala ya bureau le roi ya boy musala ya bureau mais mutu nyonso foza mayele ete musala na nga eza ya boy ndenge na lobike par exemple Minerva le kokita na lobeli kaka na caméra na micro et sur le terrain na éviter na ko sala nini ete po Minerva ekita na ndenge na lobi mais Fatie azo sala ngo so ka ibandele salama azo sala ba contrôle akebo mais tozo mona effort ya ba conseiller bazo sunga tata mokambe kolo te ti to hôtel matokolo bake asala remaniement ya ba conseiller na ye pamba te ba ko tika chef na libulu te biso toza structure mo to benga ngo PPI presse présidentielle indépendante nde tolobaka eza bongo na nkoto lwaki toka-accompagner chef de l'état Fatie tobanda na ye lelo te tobanda ni banda kala oyebi banda limete tosilika te lokwa tokende baministère te lokwa toza na posaka ya Congo eza ya biso Congo eza ya bato nyonso tolobi tokoki kotika Congo yango bongo te tokoki kotika Congo yango eza poto aider chef de l'état biso tosala ngija lelo te ba ministre belé toyebi bango ba conseiller be toyebi bango mais tokena ba yebi tokena mandat na bango te lelo tozangi mbongo kufutela ndango lelo tosala ngo te tosala posa sala la différence Congo ezonga Congo ya sika mais soki ba ministre soki ba conseiller soki ba travailleur baza na idéologie moko na tata mokambe kolo te est-ce que bazo sunga vraiment mokonzi béton
bazosunga ye na eloko te biso esala biso mpasi nayebi te mpo na bino mama adikoko banda kotelema olobi na kabila tika pouvoir pesa moto mosusu soko okoki te kabila tiki pouvoir tata mokambi ekolo faci beton abandi mosala na ye mais mama adikoko estce bino mpo bokosala mpe mwa komite mo ya suivi te bolandelaka ata baengage bino te bosala no mosala mo bozela ta lisu me boza na mposaka kongo ya avance nayebi te bino nyonso bofandi bozelaka baposte to bozobule nini nayebi te mpo tozoloba ndenge wana totikeli ye moko te peut-être na miso ya bato bazolinga omonaka eza ndenge wana moni conseiller na conseiller aza na role na ye aza na likambo ya kosala c'est pas parce que oza conseiller ke likambo eza boyokama tosante oki na kosala non bato ya kosala makambo wana bazali epuis bozomonaka efaci azosala yango ye moko pourquoi parce que alobi ke nake kotala likambo wana mais avant yakende il faut mpe baconseiller basi baleki net bakobengaka bamedia te soki ekomi ke okeka likambo ye mama dokasi na kasi oyo natie yo mwa mungu na monoko eloko moko accident molinga esalama chef de l'état apesaki mpenza azalaki na posa ya congo ebouge atandama ata change nyonso te mpo congo eza mpenza chantier congo eza chantier na bacoin nyonso congo eza chantier donc faut kobandela congo ya sika congo eza ya kokufa tata mokambo ekola alobi mpo ete makambo ezala ta mwa malonga alobi asala nzela asala banzela pamba te ya embouteillage bato bazotambola bolo efacilite biso tokendaka mwa mbangu mais apesi likanisi ya 100 jours ekende kitoko na elengi mpe na lombangu tata mokambo ekolo bapesi ye rapport balobi ete pompage esili mutu takende koverifie biso tosalaki effort lokwa tobaki toza ppi tokoakompagne chef de l'état ntina suka toza na mposa kupa pesa toma million te mais lokwa tolingaka congo toza na mposa fatiaki na libulu lokwa batiaki kabila na libulu te nde tobibisaki mwa baforce mwa bamakelele totie chef akoki konyata wana te eske eza mosala na biso ya mosala na biso te ndenge wana lokola yo oza alia idps bandeko oyo bakotravaille na ndeko na tata mokambi ekolo na biso beton oyo aza na susi ya bayimboka déjà posa oyo tobande kozela bana batanga ebele bana bosala bandumba bana bazoyiba bashege bakuluna parceke bapara na bango baza na makoki ya kotangisa bango te mais ntango tata mokambi ekolo apesi likanisi ete bana batanga ofele eske moto abongo bokoki kotika ete totia ye maboko eske moto abongo tokoki kotika ye tambolaka kaka bongo lokola oza ye moko soki olobi ke akosala ye moko likambo ya bato mosusu bakoyekola konage ekutaki pourquoi ezolakisaki bato baza koyede ye kabundu mpe aza na susi bakotravaille na ye biso tolingi batiela bato batia sur le terrain bato balandelaka buya cg pourquoi chaque semaine asalaka matine politique eza mpona kofungola bato nyonso wana misu mpona koyebisa bango makambo eza koleka oyo ezosalama bokanisa kaka te lokola bozomona président normal ye azala en exergue aleka bisika nyonso azoleka bamédia elanda ye bacaméra elanda ye c'est tout à fait normal me bamisusu wana tokosala yango na sese lokola bolingi peut-être emonanaka sikoyo obe komonana tokotika so espace te tana bakisa mosusu toutaki kosala bayutaki kofungola lolenge nini kishase koki kozonga na ndenge ezalaka mpenza na kala king label ndenge tata mokambi ekolo asengaki na bandeko nyonso ete balanda mibeko pamba te toza na mposa mpenza mboka na biso ezonga mpenza ndenge ezalaki na ebandeli mais na ebandeli tomoni mwa misala ya kini bopeto ekokende mais sikoyo lelo oyo nayebi te eske il faut tata mokambi ekolo azonga lisusu po ayebisa bagouverneur to babourgmestre basala su mosala oyo basi basala ayebisaki bango na ebandeli wana lokola eza domaine na ngai écologie soto environnement nzinga na biso mama napesika ya 2 semaines après 2 semaines nakokoma mpenza nakobutela likolo makambo yango nafandaki natala lokola observatrice mpo omoni na makambo yango ndenge eza koleka makambo mosusu ekomi koloba nakomi komonake bato mosusu bazali wana bakosala mpona faci te bato mosusu basali baconjuge bamakambo na bango mpo ete esheke esalama balobaka faci mpo lokola yaza na motu balobaka ke ye moto asali mais nalobi ke temps ya observation wana mpo na nga sikoyo ekoki nalingi mpenza sikoyo kotelema bien mpo makambo wana natala yango bien naloba yango bien sans embâche parce que naza komona samedi oyo bopeto ntango basilisi ondire kutu bayeba bakisi susu sali te donc sikoyo tokotala nakotelema sikoyo na baoyo nyonso bazali na ngai na lingomba na ngai na UED verbo makambo ya environnement ya écologie ya mboka tokotelemela yango sikoyo bien parce que ndenge olobi wana mpe nakopeso un tout petit peu raison parce que c'est pas normal, c'est pas comme ça basalite yango tozomona moko azoloba te nalobi si on akendeki mpona fete ya nouvel an fuyele na ngai tatiana
na Raoul Kitwa babengisaki nga na mobali nanga tokende kuna tokomi kuna mama kaka na ngambo différence on a moni ya Brazzaville na Congo nanga epesi kaka non mais c'est pas vrai propriété za kuna tant on a okatika pas na biso moni salite ba sachet pas na biso partout na wende na kina sala na marché na koso mama deso kuna linga madeso pembe ya minene awa na zoko na ko bazotela nga on a ba papier ndenge zalaka na papier babi parce que pas na biso sachet za sinon batsaka bato mosusu base déguisé bakoti kuna bakosomba soko meko bimisa sachet bakokatelo 50 000 francs CFA alors bato nyonso basi bazwi conscience kuna mokonzi alobi bayoki mais pas na biso namonaka ministre aza kotambola na baizwi na basachet mais lelo oyo ezongi lisusu loka babisinga mosusu ezonguta lufu euta ngola bakoteka na lufu te lufu mosika ata kaka na kingabwa awa basalaka basachet ok sikoyo na kotambola ngai na baizini nyonso babouteille salite na Kinshasa na Brazza na moni yango te epuis na Brazza baza na bacamion esaka poubele okwa na France ya komema bapoubele na poko bati bapoubele ya minene donc camion eza koleka tous les jours kolongola bapoubele propreté likambo mosusu ya makelele mpona biso ezali omona mwana afandi na liboso azoteka soki bakochargele bato bamusike na bapareil musike makasi okanisa fete ya mariage mais okanisa fete ya mariage mais soki otali aosala nini azoteka kaka bato soki ozoleka enregistrele bino banzembo na banini musike ntongo ti poko mikolo nyonso ezali makani na babar na baquartier nyonso na bavenu nyonso bisika nyonso boyebi wana musike ntongo ti poko ondire mokonzi azalaka te eputa basi bayebisi bino ke botika alors lokola autorité ya mokonzi wana ya gouverneur bozosala yango te ngai na kosala mosi nakosala na bando telema na leki to filmer makelele awa na quartier boye comme ça ba commissaire de zone na bakota na makambo parce que yo commissaire de zone osala ko la président ya zone na yo mais na zone na yo ba bêtise to zone ezali makelele tongo tipo ata ba église c'est pas parce que c'est église que batou à côté bandako ba hôpitaux ezali bana bazana baza malade bana babotami tout ça batou musu bazana besoin de repos ba musu bazana malade motema mais on dirait que na commune wana bourgmestre azarangete makambo ezolanda mate baizwi na sachet ebotami ebele epuis bayebisinga na Brazza différence eza nini nga na sali Congo Kinshasa na Congo Brazzaville na Congo Brazzaville soki na marché oye bataxe yo babi okofuta 10 000 francs c'est pas parce que oteki tomoni sachet okobanga basaleli yo okofuta mpena 50 000 mais pas na biso na Congo soki babi mama yo oteki na sachet papa pardon bangoso 5 000 francs français 5 000 francs congolais allez osiki na makambo yango kangi biso nde modele ozomona wana l'homme congolais biso moko mpe bacongolais tobombana tochange mentalité na biso mpo tozonga lokola ndenge eza likambo yakobongwana te bino biso toyaki koaccompagne bino po ete makambo ekóma na malonga président déjà azwi oyo tokendaki kofute oyo tosepelaki ete ye nde akobongisa kongo aza mpe na makanisi oyo biso tobandaki déjà kokanisa wana mais bino mpe bokoki koede ye neti baentreprise wana bakoki kokanga yango te bino mpe bokoki kosala makele bakanga yango te napesi yo mettons seulement fin janvier oyo nga moko sikoyo nakokutana cheval kiti cheval kiti na basociété nyonso wana nakorépertorie yango nakende kotala babimisaka nini na basachet basalaka nini ekendeke wapi comme ça ligne nyonso nde kokangama comme ça soki ekangami te wananga mpe na bi napesi bino raison mais lokola Congo eza yanga nalingi Congo makasi nakosala yango mpo bomona kete bakoyede président parce que baministre batina babisika wana siko bazokoka te ministre alekaka wana banini sachet on dirait ministre aza te nyonso wana c'est l'homme congolais na baministre yango wana na bato yango batiaka bazotia nani moto yango azali nani aza na éthique oubien botie parce que aza moto ya parti boye bokamati bonome makambo efesila mpe yango wana il faut sikoyo président akoma na rigueur largesse wana zai congolais abongi nango te il faut sikoyo mpenza rigueur ekoma osali boye moni lokola président na discours ne alobi ane oyo eza ane action tokomona baaction po soki osala mitenga moto aliboso na otema ngabi fati action motu boye ngai nauti komona boye ye wana nakokoma ndenge wana nakokoma kisefe nakokoma lokola intercesseur azali moto akotaka likambo entre moto na nzambe ngai nakokoma bongo likambo na ngai te mais eza yanga puisque je suis congolaise nake na usine boye bozosala banga bien bozosala yo ozosala boye ozosala boye oyibi boye osali boye il faut koyede président koloba président non maintenant là c'est fini pas d'amis pas de copains pas de vila moko pas de nini osali mabe action tokolakise ba action peut-être moni akokozala bisika moko mbala moko te il n'est pas Dieu
parce que nzambe azali omniprésent namoni okotisa makanisi na nga pamba te nalingaki bokota sikoyo bosala mpenza lolenge obandai kotambola ekende kimia te atuka tokomi vraimen na suka mama dodo oza na mwa message akoyesa na bandeko bakolanda o pamba te biso toza na mposa kongo échange soki tolobi boye te kongo ekobongwana nango te bandeko soki baconseiller te bandani boyina na bino nga te so mpe nasali boye te bino bota mosu bokanisi bofandi bongo bongo ekokende malamu mais moto na moto aza na ebonga na ye ayeba ntina nini bapesi ebonga ezaka pose ozwa mutuka te ezaka pose baprivilège ya bagarde to banini te yeba mosala na yo eza nini faut aider chef de l'état eza mpe mosala na yo mpo bazofutela yo misolo eza ofele te en tout cas mama dodo mwa message asuka mpona koyesa bandeko olobi wana ka ndenge olobi sino te bato mosusu na kotimbela bino ondire boza wana bozolanda makambo ya faci te boza koyoka deuxième voix non il faut tolanda voix moko mokonzi na biso ezali Félix Tshisekedi Tshilombo Antoine alors vision na ye tolanda yango tomettre yango en pratique attends vision na ye eza mpona ndako na ye te mpo ndenge ye moko alobaka ata bavoyage azosala il préfère être à côté de sa femme Denise et ses enfants mais tout le temps dans les avions pourquoi c'est avion ezali esengo mpenza te kokota na avion ezaka tout le temps na bastress na bastress aza na besoin ya kofanda na Congo tranquille alors to ede ye eza mpona mboka na biso Congo tokanisa kaka mpona lelo te lelo 5 ans osombi ndako bandaku otongi baimmeuble osombi bavoiture tout ça lokwa mozito atonga soki 150 millions ya ndako afandaka na bandako nyonso wana je pense qu'alalaka na ndako moko alala bandako nyonso wana maintenant akwa sabi sert rien du tout. Vous voyez, ce n'est pas bon. Aux ans 2, 3, c'est bon. Tout quand ça peut Congolais nyonso. Alors, tu pèses ça dans ma boko. Tu bon ça Congo la bisto. Nakena Braza, j'étais émerveillé. Bravo en tout cas bandi konanga Congo Brazzaville parce que mon Dieu le bozo garder mboka na bino propriété na moni kuna vraiment muke perfection kokota ndenge na Rwanda. Moi félicitations na FARDC en tout cas minembo na lingana ko sala manga ba récupérer belé kaka ndenge na takolo ba wana armée na biso za ki infiltrer na ba Rwandais na ba Ougandais na ba Burundais na ba mususu to éviter alors yango to za ko gagner te parce que bino ko fanda boyi beaucoup ça la réunion en tout cas il faut que des bouilles tout bombarder bouillie tout ça la bouillie tant que na kati na bino wana ba étranger baza wana o ba ko sala pona mboka na bako ba ko kende téléphone déjà baza na ba téléphone sophistiqué ba bengi déjà ba lobi attendez quelqu'un viendra ba ko ya côté boye yango za mona l'air non ba bomba biso mais sikoyo bako bako mosala mbango dernièrement o kité ba lobi que batinda ka armée mosusu ke ndekuna côté na est wana ka ba militaire wana nso bakimi ba rebelle à Rwanda. Pourquoi c'était des Rwandais mais avec nous pensant que tous autres quand c'est que tous en bande d'économie sauté. Alors toi au sein la Congolais nyonso. Oh le nyonso ayebi na kati ya militaire wana que oh les alliés d'économie sauté il n'est pas avec nous il est avec nous mais n'est pas de nôtre. Donc to bimisa bango to détecter bango to zong sanan bango pa na bango kuna comme ça biso to fanda kimia tala ona ba kei ba kimi Fachi merci Fachi merci ma pinga la biso na ndengo boza ko sala to yebike ndenge bozo continuer wana boza la motiver boza la nesengo to kolonga to ko récupérer Congo la biso bitumba pa ndenge bozo bomane ko sila balkanisation ko sala mate to ko benga na bino na miko nyuso to yebi bino boka sate que to ba vuluba to ba joba to mona rabino to bangaka mais cette fois-ci to si to comprendre le rôle la bino na mboka na biso boko sala ngoli susute cela n'arrivera point le binezaï sera ne va pas se faire boko longa biso te to ko benga bino nyonso leur mo soki kande l'équipe to senga Fachi to zo ba maçon nyonso na Congo to kende na bango na est kuna to zo na ba ciment silu lukala tout to zo ba ciment nyonso to kende kuna to sala vraiment barrière to tonga ba mur et séparer biso na banguna nyonso wana to tala bisika ba kokotela siko po to fanda nanu kimia na mboka na biso Congo to jouir nanu pena ba bien o za na mboka na biso Congo bo tondele biso mingi awa ba mbongo nyonso bo jouir ba minerais nyonso bo kozwa mais cette fois-ci c'est fini année action yango pour ça la société. En tout cas, FARDC, bravo, que Dieu vous bénisse. Nous allons plonger dans le bain de sang de Jésus. Pour vous être invisible, inaccessible aux attaques et aux manigances de l'ennemi rwandais, burundais, ougandais. Pour vous être joué en boca tout le monde qui s'est en boca pour barricader comme ça, tout le monde qui kota. Pour trop, c'est trop, tout le monde qui mingi. Nous avons que le Congo comme pays. Bino boyaki awa boza ba Rwandais, Burundais,
ougandais nzoka nde boza ko garder ba nationalité la bino boya ko zo ya biso ya lukuta po bo sakana kana biso mais cette fois c'est fini boko longa les sous biso no soto koti makambo miso na biso ezali braquer kuna to kotala bino siko moko na mais boza ko longa boza ko zonga bo mi pesi ba kombo ya ba luba ya ba kongo ba ntimba banani nzoka nde boza ki ya biso te to ko détecter bino siko boko zonga bino siko na et puis na pesi bote na ba congolais nyonso lisusu na moninga nanga maman Canal Zita oya mutu kobungisa mama na ye mama wana aza mama na ngai tosotondie vraiment bozala makasi nzambe afortifie famille nyonso et puis na maman Henriette mape maman mibakei la peur de deux mamans à la fois mais bon eza nzela ya moto nyonso et napesi bote na bato nyonso ya Paris si fait me séparer et puis na Kinshasa bisika naza actuellement que Dieu vous bénisse et j'embrasse fort mon mari ainsi que mes enfants. Que Dieu vous bénisse et tous les amis pour vous. En ce ici, mes enfants, que Dieu vous bénisse et j'embrasse tout le monde. Que Dieu vous bénisse le Togo et protège aussi Fachi dans tout ce qu'il est en train de faire. Nous avons appelé sagesse et intelligence. Oh, Yazanango. Oh, nous sommes basés sur le basima simanaï, banguna, nous sommes à la terrasser. Mayamoto. etumbakela mbate bakolemba bakolobati bakolemba ekotika bango baloba mais soki bolingo osala bamarche bokonaka mikolo ya bien bolukaka kosalir histoire ya mboka na biso Congo te vraiment que Dieu bénisse tous les Congolais. Merci vraiment maman Adikoko na ndenge penza opesi pe bandeko mususu bazaki na mwa bobangi mais est-ce que maman Adikoko pa kimaki opesi position na ya wele na ne poste te intérêt na ezaka ka Congo ngo et avancer le kwa nga ange national kwa na nga Congo mingi opesa nga poste te na kolemba te ko na koloba Congo tellement la linga Congo ko likana poste o bato ba welela en tout cas na osaka congolaise na pesi matondo mingi na rifin qui sombe waza peta chef nanga makasi na pesi lisusu na chef nanga lisusu papi Kelly na pesi penza matondo mingi biumbu waza sima kabia salete bilu ya bwemuna na bipayo bozwami pe na pesi na Jean Matantu waza penza mulandi monene ya tindika na pesi bandeko nyonso basi ba mesani penza na tindika na pesi bino penza matondo mingi pe na lingi bino tokutani mbalasi